Joyeux anniversaire, Botama Elamo, Queen Mother, leader de leader, Mama Via, Mama Boboto. Joyeux anniversaire, Botama Elamo, Botama Elamo, Mama Via, Botama Elamo, Botama Elamo, Makama Malamu, Zamba Batela yo mama, nyonso evina yo ezala malamu, 2022 oyo ezala ane na yo, makamba kitoko, makamba malamu, Zambi abatela yo afungola ba porte. Nouvelle vague 2022, ekende lisusu liboso, ekende lisusu ndenge ekenda kasango. Joyeux anniversaire, Botama Elamu, Botama Elamu, Queen Mother, leader des leaders. Bye. Joyeux anniversaire à toi, maman Queen Mother, maman et beau garçon. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, maman via Queen Mother, kilo ya monde entier, maman. Joyeux anniversaire à toi, maman. Nous avons battu la yo, abassoni kule bele à vivre, maman. Afro la porte ezaki okanga maman. Au raté en 2021, 2022, aux zongo à gogo maman. Maman Simba Nzete. Donc, nous avons un beau garçon. A comme sorti na 150 ans après juillet. 150 ans après juillet, maman. Vous faites bien, nous sommes les cas bien, maman. Je t'aime beaucoup, maman. Je t'aime beaucoup. Maman via Queen Mother. Joyeux anniversaire, bon anniversaire à vous, ma très très chère maman chérie, via Queen Mada, hein, la star du monde, kilo ya moka, kilo ba comédien. Que du bonheur maman, les anniversaires na yo penza, kota restaurant, commandé masanga, lia mela, na soua lango futa na mbongo na yo moko via Queen Mada, pour anniversaire les été. Je t'aime de tout mon cœur maman via na ngai star mboka, kilo ya mboka, moi so soka telemi na ba angelou ba ko beta lilolo. Wow. Moi ça mbinga telemi. Bisous maman, profite bien de ta journée. Kobo ça la dit dans les grâce te panzambe. Oya pesi opema. Je t'aime mamie. Bisous. Joyeux anniversaire à toi ma maman leader Queen Mother. Kilo ya mboka maman sociale. Et profite-toi de ta journée. Que du bonheur, que du succès, de longévité, la paix de Christ soit avec toi. Et sois béni brutalement. Je sais bien que là où tu es en train de fêter, donc profite-toi de ta journée. Une fois de plus, sincère anniversaire à toi. Leader mondial, Queen Madame, maman, mon kisi, 20 kilos. Il y a ma maman quoi, donc maman en a profité de place aux alliés. Je fais 3 bébés, bébé, mon bébé, ça la ramasse, c'est bon. N'a pas car il y a Soudan, artiste, HR maestro. Ouais, donc compliqué, on m'a camouillé, donc j'en profite l'occasion aussi. Il y a Kosueto, joyeux anniversaire. Profite-toi de ta journée, maman. Gros bébé. Joyeux anniversaire, heureux anniversaire, ma maman chérie. Moi, non, bella, comprends kaka. Il y a un corona, c'est ça qui m'a normal. La grippe, car il y a un Botama elam na yo la queen de moi. Balubi maman a sekele à taille. Babi Botama elam na yo, Zambalola abatté la yo. Une année de plus, ça s'est fait, hein. Balobi les 16 ni makamwana yo kolo ya pamba $15 na consommation na zanga na zwa 0 botama elamu na yo maman chérie de moi-même la queen hein balobi mama ya bana ebele mama ya Savine Kenge mwana tuka ya mama na eba bisou ebele botama elamu na yo nzamba lola abatela yo aïe bisous. Joyeux anniversaire Via, joyeux anniversaire Botama Elamu. Le j'aime profiter, mais avec Dieu à côté. Hein. Faut pas oublier ce Dieu là. Joyeux anniversaire. Nous avons la bomba, pambola, bamboula et longue vie na yo. Que du bonheur, que du bonheur, que du bonheur. Allez, merci beaucoup. Bisous, ciao.
Voilà, mbotama elamu, joyeux anniversaire na yo ya mami na biso, mama vie ya Queen Mother. Autrement dit moi si ya makasi, makasi na nzoto pe makasi na bongo. Asara makambo oyo elekelaka mayele ya bato même mibali bakosala yango te. Nzamba pambola o yaya. Donc profite bien de ton jour, hein. Maman, nami rappelé sous mon kolongo, le 12 janvier. Maman via mukolo zo botama. Abimisi mutu ebimi bien. Batu bandolo ba mama poussa, mutu esi ebimi. Eko maga na parti ya loketo wapo ebima. Ezaka likambo, ezali lisekite. Mais quand même nzamba sungaki après quelques minutes aeko bima na. Donc sepela na mukolo na yo. Pluie de bénédictions, nzamba pambola yo. Amema olusu musika au nom de Jésus-Christ. Feliz aniversário, Mama Queen Mada, Kilo ya Monda, balobi ende asindi mokili. Zamba mona yo asala olamu, que todos os seus sonhos sejam realizados em nome de Jesus Cristo. Te amo muito, minha mamã. Asi ben sensiu, asi ben sensiu, asi ben sensiu, Queen Mada via, asi ben sensiu, oui asi ben sensiu à toi maman via, check Queen Mada, ya yo ba mikole bakame pona, ça c'est garçon bizarre qui t'a fait les joyeux anniversaires quoi, donc dis-moi non check. Joyeux anniversaire à Mama Via, Mama Yabane Bele, Queen Mother. Que du bonheur pour vous, maman. Que cette année, à l'année, moko ya bénédiction pour nayo. Oh, kende toujours liboso, hein. Bola Mwanzambe ou me la toujours likolo nayo. Profitez na journée à l'élo. Que du bonheur pour vous, maman. Bisous. On t'aime beaucoup, Maman Via. Aïe! Eyokani makasi ti awa na Marseille. Joyeux anniversaire à toi, via TV Monde. Parabéns para você. Happy birthday to you. Mbutukulu ya mbote. Une année de plus, bafetaka kaka. La Queen. Joyeux anniversaire à toi, ma star. La star gentille. La star sociale. La star simple. Une femme qui a beaucoup de bonté. Une femme très gentille. Elle s'appelle comme ça via Queen Mada. Et ma maman chérie, la maman d'Amour Okana. Amour Okana te souhaite joyeux anniversaire. Ça, c'est ta première fille qui te souhaite joyeux anniversaire, ma maman. Plein de bonheur, plein de bonnes choses. Juste pour toi, je suis malade, mais je dois te souhaiter un joyeux anniversaire comme ça. Plein de bonheur, plein de bonnes choses. Que le bon Dieu t'ajoute beaucoup de merveilles. Et longue vie, ma maman. Bisous, je t'aime. Moto. Muntu. Mbota mano elamu ndio nangai. Zasi yankomona kitokola asugi ya bembe bakoko babandi mambo bilebele bana yo 66 lati weza zambi. Joyeux anniversaire, feliz anniversario mia querida, happy birthday to you, motonanga di coração. Ina uti wenze kosomba pampex balobi eza ya nani. Na ibisi bango nazoloka nimero oyo eleki nyonso babimiseli ngai hoyo nimero 32 balobi bagangi nayebisi bango ya via kulangana moto na ngai ya gadi. Happy birthday to you, joyeux anniversaire, happy birthday to you, happy birthday to you. Joyeux anniversaire à toi qu'on appelle via Queen Mada, la reine mère, maman Molakisi, l'État. Autrement dit, moi c'est Atika Taina défaut, mamie Kolanga na via. Je te souhaite que du bonheur, longue vie à toi. Que le Seigneur pense à toi, que le Seigneur te garde, que le Seigneur se souvienne de toi.
Que le Seigneur te donne tout ce que ton cœur désire. Je te souhaite tous les bonheurs du monde de la part de Shelby TV. Bisous, ma star. À toi, ma queen. J'espère que cette année t'apportera quelque chose de spécial. Tu le mérites. Sur ce, je te souhaite un jovial anniversaire et te fais des gros bisous. Joyeux anniversaire à ma maman chérie, maman vie à Queen Mada Kilo Monde. Nzamba ba maman epesa zuwa te na ba jaloux borodoko tokila bino système atinika tchakal. Que du bonheur, une année de plus à sa fête. Poussez toujours ma maman chérie. Je t'aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Charge toujours. Merci. Joyeux anniversaire à toi, mamie. De bonnes choses pour toi. Plein de yeux près du cœur. Zamba batelayo, apamola, misala nayo. Vina obimba, bakoko, simba. Beaucoup de bénédictions dans le nom puissant de Jésus. Bisous. Joyeux anniversaire à toi, la Queen, Maman Via, la Queen. Que du bonheur pour toi, que toute la grâce de l'Éternel te soit accordée. Mbotamanayo, Nzambalola Monayo, Nzambalola Salobolam, Yambaloyo, Makambu nyonso ekende liboso, pe makambu nyonso ekende malamu. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Queen Mada, la reine. Numila, ma chérie, je t'aime beaucoup. I love you so much, my sister. Beleza mukono dondo asepela. Mama mola kisi. But enjoy your day. I love you so much. Bisous, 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 check. Joyeux anniversaire à toi, maman Via, la maman des mamans. Maman ni maman, hein? Maman d'amour. Aujourd'hui c'est ton jour. C'est ta journée, profite bien. Nzambe abakisela yo oyo motema na yo ezangi ba gros bisous na yo. Alors aujourd'hui c'est pela na parce que mingi lokola yo pe bazana bomo ete mais Nzambe wana apesi yo grâce ya kozala na bomo aujourd'hui. Alors tous c'est pela tous ala nesengo pour la journée na de gros bisous, ba bisous et belé. Jovial Mami Via. Jovial anniversaire. Mbotama elamu mwana mama. Tokote musika na yo lelo dini na kata mokili. Tout le monde d'accord. Queen Via kilo ya mboka Congo. Ouais. Toko sepela kaka. Nzamba sunga bomba abatela. Mingi tozalaki na bango toyoki kaka na basango. Baza lisusu me biso toza. Nzamba yoka biso mawa. Azala na biso akokisaka baposa motema succès ebalana na mbongo na makambo oza nango beso ekokisama surtout susi na yo oyo oyebinga na yebi nzambe ameka kofacilité bolamu mpe eleki ebele na bolamu osalaka bandeko nzambe ayoka yo mawa asala biso basurprise ko toza ensemble. Mami wapi Via lelo botami quoi. Tata. Joyeux anniversaire, Maman Via, grande dame, hein? Maman Mokonzi, c'est Esther Dende, Nzambalola nanga abatela yo, abakisa onyo suzanga kipona yo. Check, c'est pas pareil. Bisous. Vaut mieux tard que jamais. Alles Gute zum Geburtstag, la star. Ah, Queen Mada. Ich wünsche dir alles Gute. Gott segne dich. Ich hab dich so lieb. Alles Gute. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. I wish I can sing. You know, I don't know how to sing. Mama Via, sorry to be late. First of all, I know it was 2 days ago was your birthday, so I'm trying to cut up. I don't want you to get mad at me. I wish you all the best. I wish you everything. Be happy. Today's your special day. Happy birthday. Mama Via, Mama Mobo, c'est moi ya kilo. Mais moi sola bien. Mama moi monter à malamu.
joyeux anniversaire. Mbotama elamu. Au fait, tu continuer à siliter. Et continuer. Kapobiso. Non, to cité. Ba joyeza. Dama pambola yo bakisolo mikolo. Joyeux anniversaire, ma vie, I love fort. Ngai mwana mbonge ya kale. Joyeux anniversaire à toi, longue vie à toi. Je t'aime beaucoup. Moumi Oumela, moi c'est Malamu, maman sociale. On t'aime. Happy birthday to you, maman. Babi la Queen Mada, Babi Kilo ya monde. Aujourd'hui c'est un jour, profite bien de ta journée, maman. Babi lelo de mokolo na yo mokolo oyo botami donc et Tozali, hein? On est là pour toi. Joyeux anniversaire. On a appelé ça la rediffusion. On peut ça déjà. Voilà, donc on est ensemble quoi. Malgré, tout passe naïf. Olympi que le lang fort. Que du bonheur, maman. Profitez bien. Je t'aime beaucoup. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, maman Via. Joyeux anniversaire. Ouh. Maman, Tolingaka ya trop. Joyeux anniversaire. Plein de bonnes choses. Makambo bien. Biso landa kutolanda yo puna nushka. Tolingaku makasi. Nzamba batela yo. Long vie, simba libende. Bisous, bye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Queen Mother. Happy birthday to you. HBD à toi, maman vie à Queen Mother. Yaya, babota maraka qu'on ne sait jamais. Buka, Panza, Sakana. Parce que vous avez bébé quoi. Attends, pandi biso maman toza to futa e botama ela maman vie à Queen Mother. Parabéns a você, muitos anos de vida, muito felicidade, muitos anos de vida. Hoje dia de festa. Alors, bonne fête, joyeux anniversaire à toi, Queen Mother, mère de mère, oyebiga kamakambo ndenge zalaka. Botama elamu, babuji malamu, bakisa makati na yo nzamba pambola, ya mingi ezanga ke bakozwa surtout 2022 tokoti. Donc, oyebiga ka. Oza toujours na mutema, ya, check. Bon anniversaire à toi la Queen. La Queen, bon anniversaire, longue vie, longévité, prospérité pour toi la Queen. C'est ta fille Marc Chérie de la Perle Rare. Des gros bisous pour toi la Queen de nous. Bisous, je t'aime beaucoup. Happy birthday toi ma yaya chérie d'amour. Vie à Queen Mother, kilo ya monde. Moi ça l'on boya comme aneti nani. Oumela, une année de plus, bah fait ta caca joyeux anniversaire de la part de ta petite soeur Mimiem Peso, en direct à Canada. Bah gros bisous, ma prière cette année que le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth a kokisa ba posa wana ya motema no pona 2022. Na yebi kezo kokisa mala kombo na Yesu Masia. Bisous. Happy birthday to you, Queen Mada. Il est taba mama, bon anniversaire. Tara yo, botami, botami, une année de plus, ya kende liboso, simba nzete. Ba botama ba koso, moni yo nzambe na bango, bon anniversaire. Ngonga ngwe koki, ngongo biso tuto zelaka. Ngongo nyonso tu mutu tu azelaka kaka nzamba ko misaye. En tout cas, vie à Queen Mother, balobi vie à Queen Mother, en tout cas bon anniversaire na yo. Nous avons battu yo, à continuer à combattre la yo, à monisa yo, ba 2000. En tout cas, balobi ensemble, so ezaka ensemble, tikalaka ensemble. Bon anniversaire na yo, ba maman chérie, balobi, moto aboya polémique, moto aboya rando, moto apesa rabatu ba conseil à kitoko loko la vie à Queen Mother. En tout cas, na peso ba mbota maela, munzamba batela yo, kobosa na te lo sambo.
babi losambo efutaka losambo efutaka en tout cas joyeux bon anniversaire nzambe wana abatela yo apeso longue vie. Joyeux anniversaire à toi mon tata. Na une année de plus oyo nzambe abakiseli susu ya ebele tolinga yo tolingaka yo mpe tokolingaka yo kaka umela koleka la reine d'Angleterre talaka yo la queen. Plein de bonheur pour toi, de bonnes choses.